Yo moni nga sona ba 2000 francs nakotaka malewa te, nakende osala ka ti. Naboya mindondo po ti ezalaka na problème te. Ti na 2000 francs, ka ti nini obeta na 2000 francs? Te, okosomba sukali no ya 200 francs, oluki bamapo elalalala bateka yango ezalaka mikota boulangerie 4 na 3 soki opesa yango ata 1000 francs okozwa toko ya demi commande 7 olongwe na problème ya koswana malin malin oluki nguba no ya 200 oyo esanganaka na ya kopola mais eza ebele wana problème te. Ozomona ke journée nano olie te, mais journée na ngai ezali ya qualifié, nake demi final. Journée nanga pepele kitoko. Nake demi final, ozanti ke nake demi final, nalongwe mercredi, nakoti je jeudi na sisi etikalaki. Ozomona journée na pina reserve nga challenger ntango ozokota. So omoni bana mike gumba mikobolo ya mapa balusa po bana lopango bakipaka tata atondi amona lipa te. Mais finalement bino boza bavoisin mosusu, nga bavoisin mosusu, moto aboti bino te, bokokangama na ye ebele boye. Pourquoi bavoisin lopango bazalaka boye? Bana yango mpe soki oza na eloko te, bayambaka te. Olekaka na eloko nde bango aéroport zolo lokola na aéroport. Bino bana nini oyo? Bajene ja nini, bajene ja nini? Bino bana bandeko, mama ebokanga bano nalingaka boye te. Nalinga kofuta kote bana baza ebele te, batiaka mal à l'aise, toyebani te, naza bapolele. Moto mal à l'aise. Bana mo bazalaka soki oza pamba bayaka te, me vandaka azwaka nguba kaka bandonga baposo na mesa na oyo ya konguluma azosimbo na makolo. Ah, wana minu te, mwana bato. Ah, mama bana kongo ebebi. Tala challenger alali awa yango mona fo bala fo tekaka. Olingi mwasi moko boye, andimi bobala na nzoka nde asala makambo kala, so baopération nini o mbula ka matango nakoki awa. Soki osimbi nga fanti ekofungwa. O mama, ondimi mbongo nange ekende pa na bino, me bandela matanga nanu kutu nanu batoleleli te. Olobi na nga topema babiloko tu eboma mabala. Bayesaka bino na église te, kaka eza lisuma. Famille na bino batala o bien famille te, tobalana na berere, totie quand même na nzela voyage, mais essence eza ya kokoka te, mais totie voyage musi musika. Eloko wana nazoyebi biso makambo ebomi mabala, bateyaka bino polele. Vérité. Baboya nde koloba, nga lobaka na nga polele yango. Libala fo talaka libala eza su nde ezali kala te, elingaki ka ngai te. Nga bolingo nataka na tous les cas, nakotala modèle ya bisi na yo. Oh. Nakotala modèle akei, nakotala modèle namemi mbongo na modèle na ye piaka akei na ndoko yama, nakotala température ezalaka mingi froide to chaleur. Chaleur. Soki tokoki kotana bena, tozongisi na kotala mbimbo tielaka nga nde. Ndenge nini? Nakotala no napesi mbongo ya moke, kofuni nga nini sani, kozala vide lokola stade ezangi bato be ndenge nini? Nakotala température. Otala nyonso tu. Nga natiakaka tous les cas, kozwa pe te. Nga natiaka pe te, nga natiaka no pe te na makanisi ntina te. Modèle abandi ezotiela nga po abongi na DP te, ata moko ekwei etika ye moko. Mama ngai te, ozoseka. Abongi na DP te. Nazoyebisa yo, foza na ya réserve po modèle osaleli président mosusu kote bolingo bien, mais kote kodame. Mystique. Mwasi mobimba kopia mbongo ya soso, komona tolo te, aotyelo baparti moko loka mopaya nde ayaki. Mobala sagesse neti nga na kotuna mando oyo yambaki nde bavisite na nsima, bazotala sani kaka kingo, lipeka na genou asosa makasi oyo lokola natali wilki, napesi mpenza wilki complet. Leki na ngai ayaki awa te, epeko na moto ayaki te. Bonaki wapi misuni? Bolingo oyo. Omérite pe te. Ngai natalaka kaka boye, soki namoni kaka bongo mabe te, nakotala so nasilika fakeno na nsima, nakobenga bana. Mwana bandi okola, nakomisa ye lokola détecteur, ye nde aner ya ndako na nzungu. Mama atiki nini icini mituti ejai, mwana apesa information complète. Nakotia kaka te, nakanga motema, abombeli biso pro projet. Monsieur mama, nzungu etiaki, apesaki makuku na mafi. Azosaka na budget na ngai na lopango na nsima lokola théâtre. Nde boye information ekoti. Ngai nalandelaka tous les cas. Okomprendre ngai très bien. Très bien, pasteur. Wana so ekomi boye makambo ebebi. Nakokoma vana ya ndako na mileli na male na malewa. Wana matokita. Bo bana bolia ni so lia malewa. Mama. Malamu na ngai so na ini mwasi na inaka na ba malamu na ngai. Boza complice. Boyokanaka na nsima. Ngai te. Otui banda nayeba yango mama soki ezoki kaka biango sot eza mpe na bato ebele te nakosaka yoka nake kote na yango nakosi nazwi liboko pamba nakosi na poche nde batako akana te kaka boye tanake nakoki kaka yoka mindele o oh, collègue collègue o oh, collègue chaque jour na fraudaka jour yango libabe namataka be nataka na soka bakota ngabi ebebi ye eh, tike mbika nayebaki te nabandi kaka yo mindela mawa ayebaki ah, te feza mopaya eh. afinga bi afiki kaka lobi na ye lobi bafutaka amande 5 euro mm. basalelanga quittance oh, nde bakatelo beti butu place na ngai nakita na double nano namema tike molai aussi c'est 5 dollars nake bimona mona afandi kaka na bis ekomi suka chauffeur azotala ngai naolakisa mikanda o mikanda ya bino te ngokitanga o mikanda nani ya bino te yo zama mema tokende okuna ata aza moto moko bakokende na yo ah. soki okiti bapemi nabika koyeba aotala ngai nakisaka dokima na etala oyo kitansi te batindi ngai na pousse natambola ndenge nali nalingi nataka demare quand vu nga bitokei awa na polisi kokita katikati na fenêtre kaka boye lokola cortège gabi poto eza nde makambo ebele challenge oza comprendre nga oyo naoloba makambo ndenge eza pays oyo me nde esengo ya poto kaka oyo namonaki nde batonga nde batonga kolia wana mama fanda babetela bino mabe oh. nazoloba yango mpe yango bien te kolia na poto eza kitoko soki oza na mbongo mm. namoni bato mingi na poto balalisaka biloko na bamicro-onde e na bafrigo oyo ya jeudi ya mardi ya mercredi mm. bashofaka shofa yango na bamicro-onde mpo balia nde nase mosu ngai bicondition oyo yango te mm. ngai naye nde poto nayebi makambo afrika kobombaka biloko lokola toa na matanga te yango nayinamaki mpe oh. ngai biloko naye na poto fo nasalela po poto nomema bango na bamacdo okuti bato na poto basala ba 10 ans yo omemi bango na macdo boki olia kuna oh, baza na teme yango bato nakosi nini yango bayina kasi oza na mbongo ti zo ekomi nango mokenga moko naosomba na mindele nayebi te nafandi boye tyela bango tala mama osanti mela hamburger banini wana jus macdonald yo na mindele mm. botani esengo ya gato eleki botani na mindele bosekisa likambo mama poto nalobela yo me andora wana bapiakere baza ebele ah. mokili ekoka te na mata bisi moko boye tozoka tokomi na re mm. totelemi mundele mpenza ya jeune papa ba 60 quelque mm. mindele batemi na re aye mpenza afongoli poubelle na kota arabis mm. azwa molangi ya masanga lokola aya na milangi lokola maltina mm. etikala katikati sa liboma abeta mpenza kokokokoko po azongisa molangi akanga ngai na fenêtre na fai natali tina koloba eh, ngai naza koloba message mm. ngai bitala poto oyo awumeli na poto tala mboka na ndenge asengi masanga mm. parceke yo ozolingi otikala kolo eloko tala mpasi azali mm. kalikile ye eh, nazonga basanza abri mpe na poto bazali ebele ya mindele na bato mwindu kuna okotambola wipa te oyo azoleka na godi oyo azoleka na godi bayeba na place ya kolala te bango moko mindele kende na bagare kote bazwaka babiso ekendaka ba eh, neti na kiev eza na bisi mo gare mo ekendaka ba eh, kiev paris mm. kiev zurich mm. na bagare wana mm. omona ba sans abri ya mindele ya mikolo ya bana ya bajeune mama bana mike ya mindele bazosenga bana mindele siko pasteur eza di ya kwa eza mboka na bango moko ekoka te. Donc pasi eza nango partout. Pasi eza monde entier. Oyo akosaka bino akosi. Mindele bayaka bakosaka mindele ba et puis piaka mundele nde eza lisuma koleka ya bato mingi. Mundele apiaka bebaka lokola ndenge na potopoto etaleli mpende ya mécontent ondire guerre ya Hitler etiki bango na zamba. Piaka mundele aboki na piaka te. Yango mundele yosaka na konso akomi kaka piaka babengaki bakabele mbongo. Mundele abongi na piaka te, piaka yela bato mwindu. Po mutu mwindu ata alie te azalaka makambo makasi. Makambo makasi mais mundele alembaka. Mama, omona mindele na mawa ya bana. Et puis bovandi bomona leki apesi na mbote. Parce que moninga na bangi basenga. Ti omwe peka ye. Mama ne pas temi wana. Soko okabele mbongo mona kepa mama nalakisi. Nga nakenda na gare ya metro moko boye. Toye na na kita na bimisa mbongo combien? Ba mbongo lokola ba ba 2 dollars. Nakabela mama moko boye mama na ngai. Ozwa ba merci. Nazwa ba merci nakita na na se ya metro na mata. Ba jeune garçon balandanga soki 3 ngai mpe pardon mindele obiki na temi natali boye nde na postule na Europe nabika mais non bokomisanga bukumese okoa maseki awa mawa conseil nini okopesa bango pasteur topesa na conseil na balobela bacongolais epesa bango na conseil bacongolais bakoma na poto bazovivre mabe me babomba babomba réalité oboma mutu te zonga na yo ozoya na bacondition mabe likoki otika na poto bobeti ba 15 à 10 à 100 mikanda baza tala ebele je vous dis devant Dieu soloka naokaka souci oyo bazo baengagement kokosaka basi na Afrique nakobengisa yo fille azokotaka bajeune ondire famille na bango nde babloke akende te nzoka nde mobali olaki mwasi libala mai kuna poto mokanda eza te orobeleke naza nano na mokanda te mwasi ayebake te ozolekisa na ngai tapamba nazwa fiancé na ngai église rien nalobela ba vérité bondima no nga te ke bana mabala poto mais poto eza bien soki oza na mokanda mais pozwa mokanda mama difficile eh! kopi nosalaka soki obetaka kopi na Congo 100 dollars ozwaka ata na fin du mois 200 wa elombe lingango. Est-ce que na pasteur John, est-ce que na poto pe mutu ake poto azwi mokanda ya mosusu dans quelques mois pe ça s'est fait? Ezalaka ko eya selon elobeli na ndenge oyeni bango procédure ka moko baparent so bakufaki balanda biso na l'état bakoselaka l'état tellement nde bayoka komba l'état mingi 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 oyo eza lokuta so procédure mosusu ezaka mpo ozwa na fasike alinga mwasi neti bino basi bwaka na fasike ota mobali moko balingi ata mundele papa doc mais natalaki mosusu ivoirienne aréclame azonga pa botina mundele bana mibale mundele alekiseli 9 ans ça pese document abe ozoselanga tika nazonga ozoma baje wana koma libala profit mpo na doc okabi mpo bota bana soki olingi mutu te boya nde nakamwaka bino tika nalinga mwasi nango motema elingi tozala na biso ke likolo ya badokima okabavi pamba likolo ya kositukela poto otikala kuna se eloko ya kosala mpo na poto naza na art na ngai lokola nateyaka tola pete boye awa mama tika ngai te nazoba no polele d'abord likambo ya bolingo nakokufaka nango te nzambe na ngai témoin ngai nakokufa mpo na bolingo te mama bolingo na ngai ezalaka lokola liputa kizobazoba tokanga na singa kote na esimbi te topasoli kende ngai natikali yo yo na ngai na bolingo nyenyenyenyenye ngai naza bolingo bozalaka nango te amoni mwasi na mbanda nalelela iya ofasilite nga na nini pasteur nga so nakuti mwasi na mobali mwasi mobali angani te yo nde olingaki obengana na charge mabe nalobaki yango awa tokolingana tobalani mais yo oza na kilométrage ati matadi ngai nasukaka na kasango déjà incompétent incompétence moko ekoti na kati wana yo match na ofeza na championnat 6 fois nga match amateur chaque dimanche esimbaka te naza joueur mais vétéran mabala wana demonaka ye mwasi apata abimi na chauffeur e lisuma lisuma te remontade eza te biloko wana moko nanu ser na nga na dama potopota mwana na ye nakokela ye mawa ngai na potopota mwana ser na nga kolia ndeni pasteur John te na ndenge afo te mama nakeba kope esimbi te tokomi 16 heures nabi te so nakende kuna kodaye naleka pa ser ser mpe nake wenze te eloko liboso alambelika mwana potopoto oyeba selo kobota liboso balengelaka bana mi mingi kwake Nakotaka mpe nafanda ora tuna ora obisala soki oyambi mopaya, talaka ye na makolo na elongi efundaka. Efunda eloba nini? Makolo elakisaka ke oyo atamboli mingi, elongi elakisaka ke moi ekangi ye na elongi ebe ebele, elongi enyefu, moi enyefulaka elongi ebango. Ebumbukisaka elongi. Ekomisa fatigue. Soki otali ngai boye nde koyeba boyela nano ko sucré. Ntango ozotinda mpe sucré na kotana eta bana nde baosakana. Esakana eleo ndele na balie te. So nazwi sucré na meli na kokende piaka mpe nanga mbongo sucré yango madudu yanga mbongo sucré yango tiana na poche. Mwasi kotunanga baquestion nyonso na koexpliquer mpo eda nazwi retour. Ntango nakobima na kokota maleo kozwaka masanga avant te. Soki omoni état de mabadi na nucléaire te, bafungola masanga yo bandi omeloka na suka. Papa, tozalaki noka yango wana, tosombeli yo bière, aketi ko na nzela, azoexpliquer ko bapasi mpo oke makolo, bandi oregretter 3000 na meleli bière. Soki nazwaki. Soki nazwaki yango, surtout koto baboulangerie ezalaka ebele nga nde babandi bafuti na nga 600 wa ah, nga nabeti foge mabe. Donc moni nga nayeba tous les jeux avo osombela nga na nga natalaka bana nde baleki trois fois na nsima na yo. Koma bana bazolanda mama boye, oke tala bandeko batindi sucré te, esali 30 minutes après batindi okomela nini, seke bakati na mbongo awe ya wenze baje. Nabetela bino badocument kotambola na mikumba sa bokitisa or faut ozala ataka nalia potapota mwana. Yango nzala eleki makasi, otoni pasteur John. Mama, nauti na nzala banda ntongo. Nakie kote bazwaka biso na kompani komema basaki, bazwi nga te, babini bokosala lobi. Nabeti makolo makolo, nazonga nalembi, natali sikoyo ndako, ata nazongi nakolia te. Naa na banyonga mapa quartier ebele no nafuti te. So natali nga bia sere na ngai ezalaka kote oyo nabetele tu. Naleki ti kota mombele pa sere na nga. Ntango nake nakoti boye, natali kaka etada mamoto ye mpe alambi nanu te, mais asali mwana potopoto. Potopoto. Ye mpe kisenga osuka bilamba oleselanga mwana lokolo ye baboyaka marché. Marché te. Ayambaka bebe yango boye, nga bi e na nzela na yo nabi nabika naningisi ye nanu ye nata etada makolela na ye so akopesa so makasi. Naningisi ye nanu ataka ngabi ozala nanu ozala ekomi nanu pio te, yokanga eza na mwa moto. Moto. Obiki ma tui challenge nga na maître nazo nga na maître bokokende bokotika nga na Congo, nayebi tous les techniques. Ah. Po eza mboka bachallenger na bano polele, nakotika kolela te, nayebi tous les terrains. Congo eza mboka moko yeba nde place otelemi mpo esimba. Po esimbela o. Longola soni, oréussir, zala na ekonzi mpo benda vie na prolongation. Boboya ekonzi, bosouffrir avant wana entré te. Soki ozwi 10 $ kisefo ndiri obonga, okofanda na koba nde obenga bato kutu na bato basalaka bazokamwa yo. Basombelo masanga kokabela, mozosengela yango bachanson ebele lokola nde osombaki masanga. Tielanga miziki wana ko ozotia yango te, tielanga oyo oyo na moteki masanga azokama. Basombelo masanga ozokomande ebele lokola cria solo okuta naloba no polele. Na vie faut oza na vision. Loba eza ngai lelo te yana ko moso okebe te, keba na kolamba soso te, mosuni soki nalambi omemanga na esthétique. Oh. Danger eza. Danger. Pondu matembele, po matembele moko de aza attaquant. Wana soki na wenza 18 heures. Kosangisaka pondu na mbolongo te, obebisi de attaquant na match ya journée moko. Oh. Po pondu aza attaquant, mbolongo attaquant. D'accord. Zwa pondu, tika elende amemo ti mercredi, jeudi kotia dossier ya mbolongo wana. Okokoma ti dimanche na deux projets mpo olinga osangisa bango na janvier. Po mbolongo soki otie pondu, gaspillage. Loba bafuta mobali. Oh. Bafuti nga te, mama na oteya yoko. Donc faut pondu ezala ya pamba. Nazoteya yo soki olingi obomba bana na mobali. Mwasi nde azalaka biographie ya ndako. Vrai mwasi soki aza na 20 000 francs, boya 3 akomema yango 4 jours. Kolambaka mpe na ba 11 heures te, mpo soki obelisi bavoisin basengaka affaire ya bango. Avant. Faux obima donateur kwa ONG. Oh. Salaka soki oye na mbimbi ata 11 heures, olingi olamba, talaka moto bavoisin. So bapelisi moto. Parce que nga mobali soki na 20 na ndopesi rapport, namoni moto ya maachere ebandi etikali maadudu na maolanda. Complicité. Nakosala tu ndako ezalaka na kwana, kende kosa kosuba nata ye mpe soki apelisi kwenda ezalaka na bana ebele, soki apelisi te tokolata charge pa pamba nga na terrain. Ah, pasteur John, est-ce que okaba eza mpe lisuma? Kosaba eza lisuma te, bakabaka soki oza nango. Bible elobi yo bakopesa kaka oza na nango, soki oza nango te kopesa ni nini? Oyo ngai nakotonda te napia yoke na lokumu, ngai nakufa na nzala. Boni boboto mabe boye, boni boboto mabe boye, bobalola boboto, zongisa boboto ndenge ezalaka. Boboto ezalaka nde oyo ngai nakotonda te napia yo yoke na esonga, natika na manka. Babika bobokabola moke moke. Batia bino mabe, bapesaka oza na nango. Lokola naza nango te, nakopesa ni nini? Nde mpasi ngai nazalaka, iyakabaka te, eyakabaka te. Oyi motema na ngai ndenge eza potopoto, moi natie na moto, mpasi nazweli fufu. Oyebi? Oyebi te. Yo soki okende na osomba loso bi te, namoni loso su na kotonda te, na verre ya loso, na verre ya masangu, fama verre masa ya masangu, sukali ya 200. Oyo kozela moto bamaache ebiso, ozozela moto bateke na wasa potopoto lokola baza na bana basu, tiele biso mwana nda ndambu boya matere. Nazwa mwa makala oyo, olingi osala nini? Natiaka mai, nafina lokolo, nabetaki bale na mo na moi yo ngoyeba dossier otinda sukopo. Maître alali awa, ngo koyeba te. Taka nakomaki na niveau, soki nalambi mbimbi, nakosenga Mungu apa bino te. Lopango toza, nasenga Mungu ape kotuna ngai eza nini. Bosengaka na koseka, mesani eyaka ya so ya solo na boje oyo nalingi eloko te. Osenga Mungu te? Nakosenga Mungu na lopango ya misatu, tokabwani bamire, bayeba kote ekei te. Tala botiko, nazoyeba bino badossier. Na lopango ya misato osengi mungwa, bayeba te. Tiaka mungwa nda bongo, nazala na manga moko mobesi kuna, naliaka na mungo bakopusa bokali tuili zwana ya projet. Nazwi ya lelo, na kobomba lo lobi. So ozwi, bomba loboko ebatamia ke nango boyeboye, okota so balokoso kobunga te. Enini wana so tie mungwa madudu kala koloba te, katali baka kala na bomi ndondo. Tala oyo badossier kotonga mboka, nga nasala yango. Me nga sikoyo soki na badi okoti chez bino, okotyela nga ngai te, okotya. Obota ndeni. Maître. Tactique nini obeta, pasteur John? Bokotya mbadi ya badi, nga namoni nando tiaka mai ya fufu epa na bino. Mama, enatya mai na ngai awa, mai ya badi. Kolamba mobali pasi e wana, azoba fenêtre na bino kaka e fufu na nge koteba ye, nakozwa mosusu wapi? E fifi elambelela ete kolamba mobali mawa, azaka célibataire, célibataire. Ntango abimi yango nde boye, soki na fufu mosusu omwindi asaka, atie fufu, akoti mpo azwa mwa nzete. So soki abimi, so sikoyo mai ya pio mosusu bakisa mosusu ekierere nyonso, ozongisi koko. Soki abimi sikoyo, bisa fi yango efufu na bino ndire ezotebisa su yanga e nde boye, abakisi mosusu, okotia mai ya remo, bimi na eko ekolo prêtre. So osalaka soki abandi okulu, bangi akoma na suka, alingi akitisa, bandika botolo lokola fiofere, akitisa te, mpo soki akulumi ekoma oyaka na sa na sani mama. Ye bazwa bule moko. Atikala na ndambu non, baloli kaka boye, alingi akita kaka, yebanika ye awa eko ekoki tobaka, namoni ekangi yo moko, botolango mission na ye esu. Esuki, mission terminée. Mama abino, tala. Mission terminée. Oyo ayoki ayo. Ayoki. Nzambe apambola. Pasteur John, tokomi na suka ya émission na biso. Conseil ya suka kaka mpona bato nyonso tu bazali kolanda biso, mpona clôture na nga. Yango nalobika yango, Kongo yango oyo nabetaka makambo ya pete. Soki okoki Kongo te, kufa na yo. Tozobondela suku te, tolingi d'abord ebele. Bisi nini bakitaka te? Mata bisi, telema, moto avandi akita, tokoyina ye pamba, nzoka ye mpe aza na raison. Soki akiti, motema no ekiti, nafandaki na raison, atikelinga pla na place. Kongo toza saturé. Tokufa. Koluka eza courage. Kolelaka lelaka te, Nzambe na nde boya na contrat. Oya Kongo selo ye kobonga no etali etada makongo te. Kongo ekoki kobeba, yo kuta na chance ongindi. Mabe na bino, bobanga match na adversaire. Koyeba bale eza na makolo, varese epesaka, okozala olati varese ya kitoko, moyebi bale te. Bobanga bato kaka na varese. Yango moni nga nalengaka te, nga moko fo nakende na tatu lipa motoki na nga ata bocoli yango nde kobomba nga na raison ke kozela ya kosenga. Loba nasalela motu nazala na fin du mois pamba boye, mama na kontak na bato te, na bano polele. Yango moni nga nalongola soni ntongo bwolola nga seka mekolo nga ye atambolaka na elamba oyo ye nasomba ya sika mpo natika na nzala na natamba na elamba ya kala me nazalaka na sante natondaka na nasomba elamba ya sika babetelanga maboko me nakufa nzala. Bino moko bobalola. Bajeune ya lelo. Ama ngai te, nasalaka 4 mois nakosomba ata savon munganga nakosomba te. Combien de mois? 4 mois. Pasteur John. Masavon munganga 5 eza eza budget, hein. Congo ebebi na 5 ebebi te, hein. 5 actuellement, actuellement 500 na wenza matete tilo eza na valeur. Osomba na woni? Ya na mutu moko ya mbolongo batekaka balongwa ya nsima nyonso ezalaka mutu ya pamba, batikaka na matokolo, bakalinga yango na bafufu ekoma su bote na kwanga moko, bakata yango na basinga suki boye ya 300. Soki obete yango ezali ya bonus, on dirait demi journée 500 na kilo. Oyebi nde terrain te, naoloba polele, 500 na bumba eza na demi plat loso na nsaka made madesu. Wana wapi? Na bumbu demi plat ntango na sachet na pembe na poche po même 50 francs mai ezali ya ebele. 50 francs na soki obundi ozwi 50 francs mosusu nguba poko emo. Emonani. Pasteur Jo atuteli bumbu bordi. Abetelo basorie problème nga mpa na ngai sisi eza budget na ndokende malewa moko nalemba fufu soki elali ekomaka misato na 200 bulu moko ya moto nde 200 406 bulu na pondo ya 300 so alingi aleke te na bina na siselo fufu etikala nasombika mpo na siselo fufu tia pondo ya 300 so ogangi mi mama botiaka lisupa pondo ya 300 na sibulu na ngai saka fufu kaka bwato nga kutu fufu ate poli na se nayebi je ndenge ezongaka buka ye kaka fina fina akokotisa mai na kati azongisi fufu mobi mobimba alesala ye libulu sikoyo atoka supu mingai nyonso na mai ye go sérieux problème. Nga naliaka nde mpo natonda, naliaka te mpo nasepelisa nzeto. Nazoyebela yo. Très bien. Okomprendre nga? Très bien. Tozoseka nga na challenger naya nga moko nakozonga nga moko. Okende mutu te. Nakokende mutu te, nakosambaka na mwana. Bato bayeba makambo banyama nyama soki aboti abupia nasi nabotaki bino bosima nzela boke. Bokende. Oyo akomikolisa akolisa akokufa ku nasali par na bayaka na ngai mpe naye na bi na bino mutu mutu koka ye naya nde boye. Mais kibomoto condition engagement ya kotangisa ka pamba po ata otangi okozongisela nga te. Nga azalaka clair, batata change neti nga nalingaka mwana akomi na 9 abandi oboya classe, botya ye mai ateka na moto abanda commerce le avant abanda obonga avant. Mwana oza na éducation nde. Bongo tokosisi classe oti mosala te omemela nga français kosengaka so na kimokolo boni baje boye. Papa, donne moi. Boyo nga lingaka mwana 9 ade bando otomboka nzela kati moi badon na ngai ya yango obande mai okomprendre je mafilo botiaka mai na frigo wi mipiko asanga mpa asanga mpa banda mombongo ava. Na neva. Omona mwana ngo na ba 12 bando ozwa vine na mitombeyaki coupe omoni mwana koyema ye engagement kofutela ebandi ye na mutu. Na mutu akomi kozwa. Na bona ne bafa baloba mama nasombaki keci na mbongo na nga mombongo obombaka wapi na molangi moni mwana mayele eza mwana te nazwa bano makambo ya mike koma bana mboka batanga te bakolaka mpe bakomi mikolo na mboka na atanga. Parce que eza mpe baréalité oyo Alobi na yo na mboka lelo babomba mbongo te. Mama, problème eza na vie conscience. Kobonga eutaka na makanisi, nzoto alandaka oyo motu etindi akende. Soki oyebaka te motu etindi yo na nini, conseil bato bayebaka te nazwa bano polele. Très bien, pasteur. Tala omoni nga nabambela kozwa sata te, sata okangani mpo na masumu. Oh. Oh, na bano polele, soki olingi oboya satan, zwa mbongo silisa na buzoba moza na susi ya makambo mosusu nde omonaka satan akanga yo. Koma nalukaka 100 $ nazwi likambo naza nango posa nasali te mombongo esinga na buzo Na buzoba. Wana benga satan, benga bapaster. Nga nalukaka te nafanda kanga maboko nabambela pays ngambo jamais pays aza na foti te. Kope nini nakendaki esimbi te bongo nakosela pe pays. Ya mibale, nga moko badifficulté nayebi comment nazwi 30 $ nasala likambo nasala, nazosala te. Mama, toza tala, oyebi vie eza mayele oyo babongi batangi te. Ok, mingi batangi te. Atali ka place auta, atali difficulté ya vie, nakoma mayele. Natimba. Piaka na ngai, nasali 3 mois, bamasa batiolinga. Nabimi zoba na famille, kwa kosenga 10 $ ko mpo lokola emonani na profite. Okomona moto akomi, soko azwi 20, azongi ekenge buzoba azalaka nango, akosekaseka, esila. Pasi ya vie ekomisaka moto okoa moto ake mosala soda, soki azongi, esprit échangeaka. Pasi faut échanger esprit. Okwa mpe soki ovandi boye, loko oza nango te. Ata moto aosimela Mama. piaka ndeti oza nango te. Masa na biso ntie mpenza lelo obimi te, masa na bima asu te, nazoka nzoto bien te. Abeti, nazocalculer 20 oyo na age oyo mpo ebaluka, nasala nini? Nde place mayele yaka na vie. Moto aboye, tala ye, 6 mois afungwami, une année changement. Yo ofandaka, soki ozwi 20, ozongeli ekala, okomi piaka gouvernement ye na monoko, bandi pays kotunaka banzela, ondiro ozalaki partenaire ya l'état, bilobaloba na suka critique, ape na suka ale obandi kosenga tikelanga mego shimboki. Shimboki. Po mama ovi te, okotournaka rond. Mwasi tala, naloba no polele. Très bien, pasteur John. Tosambwisi basi na bafamille likolo ya kosenga, mais toza bacourage. Koma moninga na quartier, banda bakopa bibamba ye na 100 franc, mwasi apesi ye valeur. Yo olingi kofinga kopa baninga, mozalaka na eloko te, polia fose osenga. Nde bavi na mino nde bokosaka. Nzambe echange badonnées na nga. Nzambe achangeaka badonnées, ata moto aprie te. Bato mingi bapambolami, bake église te. Nazo mpe to conseil. Basala nini? Tambola monde entier, sur 100, 85 basambelaka te, baonginda. Basali nini mpo banki? Basali nini? Batosi loi ya vie. Loi ya vie eza bima luka. Envoûtement ezalaka na makambo ya koluka te. Soki otie mokongo na compagnie, ata bafreiner, bakozela nde ozwa mbongo, nsima babebisa motu. Bafreiner. Soki ozwi mbongo, okende na buso, bandenge nazalaki na mbongo esili wana, ekoya makambo ya famille. Famille. Mais mpona kokende ekope, eza likambo ya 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 nzoto. nzoto. Opekisi obima, eyi nde lokoseli famille. Famille moto atindi ozanga, tolobaka polele ko pourquoi bokoseli famille makambo. Yoyebi te na nzela kobonga, fo tielongi na moi. Motu nyonso amoni na histoire ya vie asambwa. Nalobelo bien, ata okutani na moto azoseka, aza na makambo amona oyo etikali na motu Baréalité libela. ezali bahistoire. Pasi ya vie nde epesaka biso ekonte kosala pasi. Soki eleki na vie, okomisaka moto okomi na frein. Olingi osala biso e frein, naoke suti yo moto olobaki okoya, ayokeli 10 $ mawa. Ntango nazanga, moto akopia aza Aza te. te. Nabonakende osala buzo, banaka ba 10 $ nazonga na perte. Jamais. Soki aboko okende, seka bateli mbongo nini yo bokopesa nga kuna eleki yo nga mona kosomba na 10 $ kuta kotikala ebe ebele. Yango moi nayina bafeti. Oyina bafeti, pasteur? Naya na cadeau, biloko nini bokotiela nga? Yo misi na kotemaka na nsima moninga ole na mitonga, bozotielaka nga, botuna nga ekoki. Me napesi cadeau eza na valeur ya 10 $, botianga biloko ya 2 $. Oyo échange ekokani boni boye? Jamais. Nazwaka lokolo na koya te. Soki ozwa 10 $, change 27 500, longola 3500, tinda malo ata mafilo, omona bonus okotikala na bana lopango, ndiro obota bango. Gentil. Longola 2000, tinda vitalo, otanga mbongo etikali kaka 23 000. Yo moko ozomi nake feti te, me nasepeli koleka fe feti. Feti. Nazwi radio na nga moke. Obetisi tie musique. Musique. Donc nasalisi feti. Ozali feti na yo Nake moko. feti na yo na makanisi, me nafei na ndako. Lelo ya chéri abali e e obalisi ndeko yango lie bien, nale malewa, namema cadeau, bimema mema ofandisanga na esika bato ebele, otina yango komela nini? Nini? Eyaka ya batour. E mosusu mpe omelika Sia. moko. Napesi cadeau ya 20 $. Omeli masanga moko. Bakoma kokalinga soso makasi mpe kota fourchette te, otikela bango barécupérer, bakende oteka na ntongo. Akonga lokoso naleka na mabo Na maboko. Yo. Nayebi je oyo koma kokalinga yango na conflit. Ngai te, maboko ememaka nga na challengera. Mama, nayebisa yo. Très bien, pasteur. Nga soko omemi nga na feti na yo, keba. So omoni nga na temi nake feti, seke nazwi bafuite d'information. Ke fete eza makasi. Eza et puis yo mo moto oconvaincre nga te, fo baconvaincre nga na 6 personnes. Oh, ke fete oyo wa biloko eza ebele. Makambo na ngai eleki ya toma, nayokaka motu moko te. Omoni. Nayoki mpenza, nayoki, nayoki mpe fo natuna oyo abali asalaka wa wapi, fo nayeba na mosala na yo. Po nga nakenda bafete ebele avant nakota natalika nde batiali bakiti nalongoli cravate nga bifete oyo tokobela masanga so naza na cravate bakotikela nga esika lokumu. Mpona longola cravate. Mama fo oyeba okomprendre nga. Très bien, pasteur John. Natalika etada nga bitika ayo eza yombe emplacement bakiti oyo nde batande 1 tokokoka te 2 namoni emplacement mbisi oyo osokota feti bato bazokota yo ozosilika. Ah, bakoya ti wapi na eloko moke kaka botonda toni nga kolo feti te. Mais pasteur John, bajeune ebele mpe milelo bamikabi na bango na bachoko. Nalobi na yo. Bahydroguinol baobatela te mpo bake obateka elongi na moi baosala komo. Kobatela te eza problème te. Problème na ngai ezalaka boye: soki osalaka mbongo, lia mbongo nono modele nyonso. Nyonso olingi. Po mbongo osombeli ndako eza mpo ebomba yo, me na suki okotika yango. Yango. Tandanga bien. Oyo alingaka konuna, liesaka nzoto bien mpo ekimisa bamala maladi. Soki ozangi, komisa nzoto ennemi na yo mpo olukela yo, opimela yo, me mpo bombela yo. Voilà. Eza facile. Ngai nakomisanga ennemi, ngai nabeta ba 6 mois ya makolo. Oh. Maintenant na mbongo bisi na poche. Mais poste eza mabe te na mabe ya bamaladi. Nini namata biso kosombelanga nini na po abanga mala namata biso kosombelanga nini? Donc obeti makolo. Oui. Po ebombo na pokwa. 4500 nazwa bisa 1500. Nakei nanu wapi? Naozonga mpe ndako na pokwa nakomata 1500 nini? Naoya maleme maleme 1500. Talaka aza na 1500 koma ndako, bima sikoyo oluka malewa ya quartier. Kokotaka bamalewa ezalaka na balabala Prince te, baclient baleka mingi, bakoma kotya na fier. Kendaka bamalewa ezalaka na katikati oyo balabala yango ezala mingi na potopoto, bato baleka rare. Afo eleka fo gumba pa pantalon. So soki oke malewa, alata lipapa kopalo eza kwa danki odinda obima yase ekaukaka yango moko. Yango. Sokele malewa ndenge wana, so afo kota malewa bongo, tuna na bato ya quartier pembeni ko information mama malewa kombo na ye. Nani obima mopaya te mpa na ye. Mafilo te. So ntango ozokota, ah, mafilo client na oyo yeyo son. Amoniki ozwa mopaya te, client na ye. Mutakala. Oyakayaka. Soki azotia, aza nsima mokongo na ye. So omoni alingi asi atie premier tour, deuxième, alingi alembisa lutu kosa kobalika. Ah, Congo e. Zongisa lutu na ebandeli yo. Ebombi. Pasteur John, tokoma okoma na suka ya Ozo émission na comprendre biso. nga? Très bien. Oyo eza technique ya Congo. Ntango aza kotya libanda, otuni sikoyo baquestion. Ah, mafilo yo nde ntango aza mafilo nde ozalaka na boboto yo mpenza te, fo mona Nzambe. Oh. Wana ntango atie da mbisi na atie badi te, obandi yo fo mona Nzambe, sango na yo partout otiela bato kaka bien. Tala, napesa nga naka na seni te. Nga nayebi so nga so. Tala, nga soki otie moke, okozongiselanga mbongo. Oh. Naswana na bacommune ebele sa nayeba bato, natanga mpe bato te. Mbongo na nga nde ebombi nga. Tokutana na bino mpo na mbo. Soki na mbongo te, mais toyebani Naleka na te. liboso makolo boye, nazali na mbongo te, nakotaki awa. Te. So moi nazoya baseke, naza na droit na bato misusu bayaka kolia. Omoni likambo etali yo te, ozokota yo olingi fille wana teka na malewa yo. Nga nazodeke na ndenge na nga. Ah, frère atieli yo bien, zoba lia soso na fufu. Soki oza na mbongo eleka ngai te, oyebi kotala nauti kotala nga fo na ngai nyonso oyebi.